Atikaka epai na ye. Alela balela. Émission adementir maloba nyonso abimisi papa ale mabe. Mibala théâtre bazala ba escroc, bazala ba aventurier. Moto afai na ndeko no 34 ans, banda banda ya kisheri, baza na 16 ans, bana classe ya bauniforme ya bleu blanc, bavandi na ye ti lelo, baboti bana 4. Mwana bango asuka ya liboso aza na université. Biso tokomokamwa, mwana mosusu aya ya mobali anga na bien mono na jouaka na ezalaka soki na 6 ans sa, lelo akomi boye, mobali monene, bakolisi bana boye, omonaka aventure na ye te. Nakotikala naleki, naolela ya nanga epa nanga, tokaboli matanga. Ala aza na kauka, ngai na epa na ngai, naolela ndeko na ngai epai na ngai, nakolela ye boye. So toyokani te, tosongi na ndako ya mito te, nakolela kaka boye, ale epai mosusu, nga mpe epai mosusu. Tala mpe hôpital te mpo na telefone, mpo na telefone otanga te bamalade te na banombre de babane omwa mosala wumi na hôpital. Tozala baréaliste ti. Mpo na ngai, faki akangaka motema ata okaki mama Olivia ye, ata baye na bituka biloko bapesa, alali yango mpo ye nde moto akufeli mwasi lokwa ayibai nga telefone. Ngai pardon, déjà akosenga déjà papa Alain pardon, asengaki mpe famille pardon. Kaka nde bato ya poto balobi que le linge sale se lave en famille. Déjà moto ntango areconnaître mabe ya mikitisi, asengi pardon, il faut kaka olimbisa ye. Donc tolobaki eza famille moko déjà, eza na alliance, bana baa na kati. Bo biso te, papa alimbisi bo biso te. Bango batamba bango mibale kuna, biso nde tolimbisi, tolimbisa biso te. Vraiment ezalaka bongo, singa famille ebendana, ekatana te. Je pense que ye azali mama leka bana, efa ya quand même basolola. Yo baki olela epai na ye. Ozomona wana mwa mwasi aboyaki, alobaki ke papa Alain akunda na ndenge na ye. Therese alobi ke ye ayaka mpo amoni biloko ya Molive, ye ye yango wana lelo ye, je pense. Banda wana yaka te, yango natuni mpo anya yeka lelo, lobi bato bayaki awa ya ye lelo mpona nini? Faki basenga pardon, badaka balela esika moko te. Toza famille, toza mpe bato. Donc bisika problème, bisika bato baza, likambo ezangaka te. Problème ekozalaka. Papa na nga Mira, ndenge oza wana, même pa matanga, ata na fête, okoyokaka makambo ya lango, ata na bafamille nde tovanda, koyokaka makambo ekosala. Mpo na nga, naki mokolo na nga eza mpona enveloppe te. Nayokaki na nga babêtises wana nyonso na ndenge afingaki awa ke ale aye kotia matanga pa ya ndako eza na salon moko, chambre moko na salon. Mais na ndenge azongi, aye mpenza ke amorke te, bana baa na kati, tikala zonga pa ya papa bana. Mpo na nga namona. Toujours nous sommes là, toujours na cadre ya mode ya matanga ya papa Alain oyo abungisaki mwasi na ye, mama Mamicho Etoko Kapita. Akufaki vraiment, atiki biso mwa mikolo eleki ebele. Lelo tozali le 5, nous approchons vers la fin ya journée oyo bakoki kotika ye. Lelo tozali jeudi le 5, lobi vendredi ekozala funéraille ya, pardon, ekozala veillée mortuaire ya matanga, et puis le samedi nde tokende koenterrer mama. Corps ezali maintenant na morgue ya Cinquantenaire. Nous invitons bato nyonso oyo balingaka papa Alain, mokolo ya samedi nde tokokende kokunda mama Mamicho. Je pense que lelo vraiment namoni bato baza ebele awa, baartiste comédien bazoya ebele ebele ebele. Lokola na droite na nga awa, nazali bongo na Thérésia, l'artiste comédienne oyo boyebi vraiment ye, chaque fois, chaque jour azoya awa. Thérésia, na présenter encore bacondoléance. Merci pareillement. Thérésia, je pense que na matanga awa bozoya chaque jour, bozoya mpenza, mobilisation ezali makasi. Nous voulons juste savoir, est ce que na côté ya bino mpe baartiste comédienne to bacomédien, bino bongisi déjà mwa ndenge ezala bacotisation to bosala déjà eloko moko boye mpona geste mpona palin? Oui, bien sûr, tosala yango déjà. Cotisation esalama, topesa déjà. Bao basala yango, bapesi bao mpe baza yango te, baopesa kaka mpo faut to remettre enveloppe epa moto akufeli. Moto atikali na bana, akobanda mbala moko mpe kosala te, akozwa su mwa temps ya repos, parce que auti okufela molonga na akufeli mwana te, makufeli mwasi na ye. Donc akozwa mpenza temps ya repos. Temps ya repos wana esunga ye na mwa moke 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 na ntango akofanda na se. Voilà. Mais Teresa, dernièrement toyokaki bamakambo moko ezali na matanga awa. Déjà toyoki bamakambo yango, famille bafandaki la dernièrement awa, babongisi déjà makambo. Mobilisation famille ebele bazotonda bazoyawa. Toyoki ke mama Olive lobi azalaki awa. Explique biso nanu ezalaki ndenge nini, toyoki batindi babiloko, c'est vrai? Mais mama Olive wana eza habitude ne makambo ntina ko biloko toloba yango te, eza comportement na ye. Akabaka, aliaka na bato, toyebi ye déjà azalaka ndenge wana. Et puis ale aza mwana na ye oyo asutenaka ye na batemps nyonso. Ntango mama Olive asaka liste na ye ya bato bazwaka biloko, tomonaka mingi papa ale azalaka. Et puis ata so mpe ozalaka te, mais ndenge akweli likambo, akufi molonga niti mama aza na mama moko oyo azalaka na motema bolingo ya monene, asali nini? Aye kosoutenir bato baza na matanga ti pendant mikolo ebele. Oyo papa ale aza artiste mo comédien kaka boye, aolesa bato oso bafandi bana motu na ye ti po ye moto akufeli bato. Mama alobi: "Ah, tikalaki osoutenir mwana ngai na ata na mwa mai, mwa lipa, mwa nini, ata libulu bakunda, ata mwa cercueil." Mama asali makambo oyo asalaka ti po ye aza mama ya baka difficile. Esika bo omonaki oyo suki, mais mama oyana mpo alongola eloko wana, voilà. Mais toyoki ke tozomona oyo babijoux bozongo baopesa na wana, ezali bongo sœur oyo alobaki ke akoya so matanga te. Ye wana oyo bazofilme wana, ye moto alobaki ke akoya matanga te. Mais tokami bapesani babijoux na papa Lin. Mais eza makambo biso tosepeli vraiment. Boye nde ezalaka famille, soki basinga fa ebendanaka mais ekatanaka te. Vraiment, en tout cas, gloire à Dieu. Ye wana bozomona okende wana, ye nde motu ayebisaki papa, alobaki papa Le asala matanga na ndenge na ye, ye mpe na ndenge na ye. Je pense que Thérèse, yo koloba nini po toyoti komona présence nene matanga? Po bandaka na eyaka te, po nini ayaka to biloko eyaki? Ti koloba. Oboso toloba ni. Tikoloba uma mune oloba. Naseki bo bandaka na baki osala matanga place ndenge faka saka matanga espagne na ye, faka azwaka na décision na asaka matanga kuna, fasaka kuna po tondima ye. Mais eza lokola oyo epanza so famille te, vraiment famille so bayokani te. Eza bapanza famille te. Faka saka epai na ye, basisa bakunda ye, pasaka à côté na ye, papa le pasaka à côté na ye. Yo mpenza kokosonisa belle sœur na yo mpo na petit azwa yango. Sikoyo ye na tie yo belle sœur na yo, ndeko na akufi, belle sœur na yo akufi, okosonisa ndeko na mpo na telefone? Abongo sikoyo. Parce que peut-être mpe kozalaka ya ye na ye po amoni. Mona alandaki mpe bagrande sœur ya Alain, balobaki likambo na hôpital. Ye moto akota bino baya basi bo moto akokengela maladi eza nini? Ndedi bayeye ale baza kokengela maladi wana. Mais wiso olandaki yango te, ngai alandaki, ngai nalandaki yango na émission. Bayeye ale misato balobi, moko alobi ye nde moto banda nani mamicho abela, ye moto azalaka nini hôpital. Ngai naza yaya na ngai akufi te, oyo oyamba lelo ndeko na mobali yaya na ngai te, mpo soki mpe niso mpe toyoka so mpe banda kala na bayokana te, mponi kaka lelo nde bayoka ye. Ye mpe zela toyokaki ke mama Olive atindaki enveloppe moko ya monene mo costaud, toyebi montant na kati te. Mama Olive tomona apesaka bachiffre 1 ba 00 ebeye na nsima nde toyokaka. Et puis yango matanga eza mpona matanga. Peut-être kozala te ke ntango ayoki mbongo wana, yango lelo fa ye te. Kasi nga nayebisi bino, banda kala na ponya ayaka, ata yeka ntango bato bayaki, ayoki sango ti eyaki ti ayoki ti faka tikaka epa na ye. Mais quelque part nga namoni yango mpe bien, le sens que il faut aya basangana, balela, balela. Émission adémentir maloba nyonso abimisa papa ale mabe. Mibala théâtre bazala baescrocs, bazala baaventurier. Moto afai na ndeko nango 34 ans, banda banda ya kisheri, baza na 16 ans, bana classe ya bauniforme ya bleu blanc, bavandi na ye ti lelo, baboti bana 4. Mwana bango asuka ya liboso ata na université. Nyonso tokomokamwa, mwana mosusu aya mobali anga na bien mono na jouaka na ezalaka soki na 6 ans, ta lelo akomi boye mobali monene, bakolisi bana boye, omonaka aventure na ye te. Ka ndeko no akufi na maladi ya makasi oyo abelaki, basungi ye baso ezalaki. Ngai alobaka na bato, ngai abi maladi ya papa nyonso azalaki kaka ke mwasi ya papa Alain, bambongo na biso mo tozwa mike mike oyo nde tolela deya mwasi ya papa Alain kala. Ozomona grâce mpe ya carte na biso bapesa biso ya baassurance maladie wana ya mama Denis, esungaki ye aozwa traitement na ye bien. Bongo lelo sikoyo yo kofinga mobali ya ndeko no asali bona ndeko na yo, olala mpe hôpital te mpo na telefone, mpo na telefone kotenga te bamaladi te na banombre de baane omwa mosala wumi na hôpital. Tozala baréaliste ti mpo na ngai faki akangaka motema. Ata okaki mama Olivia ye ata baye na bituka biloko bapesa, alali yango mpo ye nde moto akufeli mwasi lokwa ayibai nga telefone. Comprendre bande bongo. Ofungolinga mémoire ko référence na mikolo basiko pale elia bambongo. Ayambani, ayambi papa lepwani devant micro, devant caméra, monde atie etali yango, ayaki to te. Bo biso te, papa alimbisi bo biso te. Bango batamba bango mibale kuna, biso nde tolimbisi, tolimbisa biso ete. Vraiment ezalaka bongo, singa famille ebendana, ekatanaka te. Je pense que ye azali mama leka bana, efa yaka me basolola. Yo abaki alela epai na ye. Ozomona wana mwa mwasi aboyaki, alobaki ke papa Alain akunda na ndenge na ye. Therese alobi ke ye ayaka mpo amoni biloko ya molive, ye ye yango lelo mpo aye, je pense. Banda wana yaka te, yango natuni mpo anya yeka lelo. Lobi bato bayaki awa, ya ye lelo mpona nini? Faki ya basenga pardon, badaka balela esika moko te. Bilo ye ngai mama Olive, mama Olive, omoni ebike mbongo na biloko esangisaka bato ko na bato baboyaki bango matanga, baye mpona bamoni. Neti nga bona oboyaka bokunda na bino, aboni enveloppe akaki. Enveloppe akaki, sangisi bato, nzambe na ngai. Ah bon, mais en tout cas mpo na ngai nazoprôner mpe nga naprônaka mpe blaka pa nga naprônaka mpe. Bakunda na kimia. Bon, wana toamize kaka galerie, bakunda na kimia, bayokani, baza bomoko, bana na babenga ye mama leki, papa ale papa na bango. Voilà, c'est ça. C'est ça que nous voulons, c'est ça que nous voulons. Blague à part, mes frères et sœurs, singa fa ebendana, ekatana te. À preuve du contraire, ye azali mama leki ya bana, il fallait kaka ya na matanga aya, basangana, balela ndeko na ye. Mais faute moko ezaka ke aye na moment mabe, aye na Voilà. Ayeli biloko. Baimeti tokaniseli kaka mabe. Mpo na nini basalaki kimia mpe kala te, basalaka lelo? Yo mpo amoni biloko ya molive ye. Saka na saka fufa, mama Olive, saka obe semula afia batapezaka nini, afia mama Olive, bwaki kaka moke, soki bato moko azanga basaki wana eza na bacarton ya Thomson. Azanga bato mosusu ya minene, mama Olive apesa. Vraiment, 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 yo mpola monoko mabe, Teresia. Masanga mpona kobomanga likambo te, nga ta kotienga munduki oyo sanse naloba na oloba na nga. Theresia, en tout cas vraiment, Theresia, en tout cas vraiment, matanga lelo tozali le jeudi, vendredi ezali veillée mortuaire, samedi nde tokokende okunda. Est ce que bino na kote bino mpe mwa uniforme ezali obe comment? Moto akufi ya comédien te, aza mwasi ya comédien. Tolata propre mpo tokoki dernier demeure, toki rendre yango mpo mwasi na biso. Tosala uniforme te soki tokufelaki comédienne. Tokoma mpe oboya bauniforme mpo etondela biso mingi. Toboyi bana motu tour, tolata bauniforme, tolata ya bafête boye. Après enterrement, soirée nango towana fête ya mariage ya mwana biso Ifoku religieux na ye kozala na butu nango. Donc mam tolata ata na fête, tobini elembo nalataki na mariage ya Bijou la reine, elembo nalati na mariage ya Ifoku, elembo nalati na mariage ya Therese. Ezalaka esengo otali elemba mo boye, elembo nalatela mindundu, elembo nalatela ya munduri oyo mipaso esalaka yango. Moni vie aloba nakoka kosomba uniforme ya matanga te, mpona so nalati wana bauniforme ya moto intel, uniforme eswaka na motema. Ok, déjà bato balandi biso, message tozopesa surtout mpona journée ya samedi wana, surtout bato bazona biso partout na monde entier, na bato bazona biso wana na Congo. Ngai conseil nakopesa bafamille mibale, mingimingi neti na famille ya papa Alain, semeki, petite sœur oyo ya biso oyo tokufi, ya mwasi na biso akufi, to mpe famille na bango mosusu, soki ezali, bayebake mobali soki abelisi mwasi to mwasi abelisi mobali na ye, bata ebele sens moko ya nervosité mataka motu, okasa moto asiki masiki te, azokanisa kaka nabelisaki motu bata ebele, akoka bika babiki te, Nzambe azwi ye. So ntango oyaka likambo bongo, omoni papa ale mpe azali moto ya maîtrise, moto mosusu mpe yakana makasi akoka abeta mwana mwasi wana. Donc faut koyokanaka to moto akufi, tovandaka ensemble, boyokani, boleli motu, bokunzi ye, ke bosalaka babiloko oyo leki na biso mwasi asalaki wana eza kitoko ata moke te. Boyokanaka, tozalaka ensemble, tosimba maboko, mpo oyebisanga te ke otika oyoso na ndako ya papa Alain te, oya kotala bana. Papa Alain mpe akobenga so problème moko eza mpona bana, parce que balobi atikali ye moko mama tata mwasi na bango propre, mama leki na bango. Donc nde bayokani boye, esalika bien. Merci beaucoup. La série continue. Namoni susu Bijou la reine bazali awa, tozwa mpe bango. La série continue toujours. Nayebisaki, na prometaki bino na biki na kosala mpe l'autre comédienne, Mama Top. Ye aza pembeni na ngai awa na matanga. Baza peme ebele awa, baza pema mobilisés kaka nde tozoloba. Lelo ezalaki, eza réunion moko monene ezosalama awa na famille ya papa Alain. Namoni kota mama bazali, kote mpe ya papa Alain bazali, réunion ezali. Mais eloko moko tomoni, surprise moko, eloko moko esalami awa. Tomoni ke la sœur ya question oyo ya mwasi ya papa Alain aye, bayambai na papa Alain, basololi. Vraiment tomoni yango malamu. Na Mama Top, toutes mes condoléances. Merci Mira, merci. Mama Top, tomoni surprise moko esalami awa. Réunion monene ya famille ya papa Alain eza lelo, akota famille ya mama na kota ya famille ya papa. Et puis tomoni surprise moko makasi, tomoni leki ya papa Alain aye awa. Eh, pardon, leki ya mwasi ya papa Alain aye, oyo aboyaki wana, aye na mo bayambani. Namoni Therese alobi ke kozala mpona biloko ya Molive eyaki yango lelo aye. Te, balobi asengai pardon déjà, aya kosenga déjà papa Alain pardon, asengaki mpe famille pardon. Kaka nde bato ya poto balobi ke le linge sale se lave en famille. Déjà motu ntango areconnaître mabe ya mikitisi, asengi pardon, il faut kaka olimbisa ye. Donc tolobaki eza famille moko déjà, eza na alliance, bana baa na kati. Ata Mamicho lelo akufi, ye aza mpe kaka mama ya bana wana. Donc ye na ale baotikala kokabwana te, bati kozala distance te, mpo bana oyo basangisi baza na kati, c'est ça, ekatanaka te. Voilà, yango wana omoni lelo présence na ye awa, areconnaître ke ye asalaki mabe ya mikitisi ya ye, eza normal, c'est ça. Mais blague à part, sans blague, vraiment faut tolobela yango. Aye na moment moko ya mabe. Soki ezalaki ayaka na ye ata mardi, elingi eza bien. Biloko ya Molive elobi lelo ya ye, donc toza na raison yango moko mpe tokende tolanda olobela yango. Te, aye lelo te. Balobi depuis avant-hier asengai pardon, aye lelo te. Aza awa, azolala, aye lelo te. Aye yango lelo te ya solo. Yves, tolobaka mpe vérité, aye kaka lelo te, voilà. En tout cas, eloko mpenza ngai nalingaka boye, nalingaka vraiment kimi ezala entre les deux familles. Elo eleki kimi eza te. Nzambe alobi luka kimia na moto nyonso. Ayebi pourquoi? Mpoka na kanala moto nde Nzambe akopambola yo, na kanala moto nde Nzambe akovisite, mpo Nzambe akokita liso te, akitisa man ndenge ya Ancien Testament, non. Donc Nzambe alobi luka kimia na moto nyonso, ayebi pourquoi. Donc mpo moninga no moto boye aza kaka nécessaire, voilà. Oui, puis parce que hier j'ai reçu un appel, il y a Kuku Nyungu, elle chante Mwaka, mwana Matika solo solo, aza séjourné na France. Alobaki ke Mira, en tout cas, bosala nyonso, makambo tozoka papa lesa to soni. Et vraiment merci aux réponses na yo, moni ke la sœur en question, biso kutu bando bakina aya ya nzoka dia, et puis lelo aye, bomutu bonene ba image bientôt la boyito boyito komona ye. Eloko sikoyo bato baretenir nini mpona surtout kokutana famille ya lelo, ya famille ya papa? Namoni famille baza pene ebele, batoni na lipango kuna bazosolola. Bato baretenir nini par rapport makambo elekaki? Napesa na mbote na Chuchu Lwambo. Chuchu Lwambo, balobi mwana ya star aza star, mwana lion aza lion, yango babengaka ye lionceau. Ngai nabengaka Chuchu Lwambo main glissante, evandaka na mbongo te, mbongo eglisaka kaka boye. Soki akabi te, azalaka à l'aise te. Napesi yo mbote, Chuchu Lwambo, bisika oza. Pourquoi pas Sylvie Sylvie Akake, mwasi Nzambe, passeport rouge, mwasi atika avion na défaut 5 continent. Pourquoi pas Tete Yondo, mwasi mbishi, mwana lemba ntongo, balobi na lemba mosenzi aza te. Petite sœur, losako na oyo yango wana. Obanda koloba nini, papa na ngai? Baretenir nini mpona makambo nyonso elekaki na matanga ya papa Alena, nde tokomi lelo surtout? Toza famille, toza mpe bato. Donc bisika problème, bisika bato baza, likambo ezangaka te. Problème ekozalaka, papa na nga Mira, ndenge oza wana, même pa matanga, ata na fête, okoyoka kaka makambo yalango. Ata na bafamille nde tovanda, koyoka kaka makambo ekozala. Toza na eloko to tozoloba kaka ndenge tobandaki na mbutu mbutu, sikoyo tokoti na boyokani, tokoti na bomoko. bomoko esali bien kaka ndenge mpe Nzambe aloba la fin d'une chose que le commencement. Donc lokola tokomi na suka, Nzambe akotisi kimia, azongisi harmonie, azongisi bomoko. En tout cas neti nga personnellement esali nga bien mpo epermettre tolela sikoyo Mamicho na kimia, olie ezala bamosusu batie matanga kote na bango, biso mpe kote na biso. Namona bino baartiste comédien, surtout baartiste comédienne, bosilikaki makasi mpona moninga na bino papa Alain. Bosilikaki makasi? Tosilikaki makasi mpo toyebi papa Alain asouffrir na mwasi na ye. Ebele bazala mwasi abeli une année, 2 ans, kimi ata abalaka ye. Toyezwa na batémoignage ebele, mais papa Alain andimi kovanda na mwasi na ye ntina suka, Nzambe akaboli bango. Aza quand même un homme à féliciter mpo aza nanu jeune, ozo comprendre. Ayebi ke oyo mwasi na ngai nabalaki ye, na honoraki ye, toboti na ye bana, eza te kasali na nkopo. Moto abengaka maladi aza te, maladi eye do nakovanda na moninga na ngai ntina suka, Nzambe ye moko akaboli bango. Mpo soki mpe kobika alingaka bika, balingaki bacontinue libala na bango, mais Nzambe asepeli kokabola bango. Alors faut kondima koloba, faut pas koya na n'importe quoi, koya na bilobaloba, koya te esungaki te, esalai malamu te. Nga kutu na koannonce, nayebi ke ale ndenge aza na aza na jeune, lobi lobi kuna ata 5 à 10 ans tokoyoka mpe azwi mwasi abala, mpo aza non plus jeune. Mwasi wana akoya abongama mpo abongisa, ayamba bana wana malamu nde mama na bango azalaki na bango, avanda bien. Mpo soki aye na patapota, tokaka banouvelle oyo bana wana, mwasi wana bandi konani kosouffrir bango. Biso batata mwasi ya bana wana topakatisa ye mbango. Et puis na minute oyo nde eza wana vraiment ke bana basi mosusu batiaka papa Alain kaba bala, ah, papa Alain, papa Alain, mais baza ta mosusu moko aza kozelaki ngai, oyo azozela ngai, oyo azozela ngai, eza guerre. Edépendre na fiko fiko fio na ye, ye nde ayebaka. Mibali bazala mayele koleka biso. Mibali bazala, bozala mayele koleka biso. Ntango bovandaka na biso, boyebaka mwasi nde akovanda na ye oyo te. Bon, ezodépendre na ye. Ngai eloko nayebi ka, aza na jeune, lobi olobi kuna azwani mwasi, mais mwasi wana azala malamu mpona bana wana, azala lipamboli mpona bana wana. Ok, eza conseil moko à retenir par rapport ya oyo ya koya, oyo ya koya na lokola mosungi ya papa Alain. Azala moto ya monene, azala mwasi oyo ke azala esengo ya papa Alain mpe na bana oyo papa Alain aboti, mama Mamiso. Oyo ya koya kobota, asangisa bango mpo bazala makila moko. Aza motema malamu lokola madame Adilondole, balobi Domitile Makenza ya Adilondole. Aza motema malamu lokola mama Bis Mondele ya force tranquille, grand fou, mama douce, la femme douce. Aza motema malamu lokola bango. Azala motema malamu lokola mama Viviane Nzumba. Basi aboye motema malamu, mama na ngai ye soki abia atindela yo koli ogangi, mama Viviane Nzumba. Ndola loboko, mwasi atika cuisine na défaut, ayayayayaya. Balobi ye moko Virginie Eyoko, mwasi atai, mwasi motu ebalana na coupe. Maison Mbala, les grands mannequins, vraiment, famille papa Alain bayokani, makambo nyonso eleki kitoko. En tout cas vraiment tozosenga kimia ezala ikosala. Mwasi États-Unis ya moninga na yo te, Sylvie Biadia, mama Cécile, mama Cécile Balela. En tout cas vraiment, blague à part, kimia ekoti na libota famille Alain. Mais il faut qu'on parle une chose, un mot mpona mama Olive Lembe, surtout na acte asali. Wow, je manque les mots. Nabengaki papa Alain, nalobi na ye, nalobi: "Ah papa, nasepeli. Mama Olive asala makambo oyo esalaka ema ya miso ebima, oyo ozelai te, oyo satandai nango te, abima brusque." Donc ye azalaka force. Ye bango babengaka bahéros dans l'ombre, bamonana pa pamba te. Ntango abimaka kaka eza mpo atrouve mbala mo solution. Mama, mama waro, mama ya baka ya minene, mama Marie Olive Lembe, OLK Initiative, please, Nzambe afuta o mama. Okonsole mitema, opesi kimia. Oyebi te eloko oyo osali, peut-être yo omona o moke, mais acte oyo esungi na makambo ebele. Nzambe apambola yo mama, azongisela lisu ya mingi. Opambolama mpenza na papa na libota mobimba. Oyo nakolobaka yango wana. Merci beaucoup na baye oyo bozolanda biso. Vraiment, matanga lelo eza esengo makasi. Tomoni na musique, bozoka musique oyo tozakata matanga. Et puis surtout namoni prince ya bino baite comédienne, vraiment bacomédien boza ensemble na kolela papa Alain. En tout cas, coup de chapeau. Namoni na tikoza message moko opesa mpe bandeko na. Naza na message na ngai, nakoki koloba yango epa mama Prudence, mare double na kati ya London. Brazavilloise, mwasi asololaka bien. Eh, pourquoi pas mama Lili Mavinga ya Amiens, mama sociale, ma fille ya mwana sisi na kati ya Italie, ba salutation na yo. Namoni bongo Yuyu Belmira wana, les amis de mama Top oyo ba soutenir mama Top bango wana. Donc le 25 juin eza 30e anniversaire ya carrière ya mama Top. Tozolela mais tozoloba nyonso. Mama Yuyu Belmira, pourquoi pas mon général, mama Emily, mama nanga Martha Koyo, eh, boza ebele ebele ebele. En tout cas nalingi bino mingi. Na Chamoke de Jésus, eh, Didier Pio, le garçon magnifique, donc balobi ba longue jambe à toi. Vraiment nalingi bino mingi. En tout cas toza ensemble, eh, ba comédien toza awa, tozolela na papa Alain, tozokonsole papa na biso, tokolelisa ye ntina suka, tokozala na elongo na ndako ya kokende kokota, tozalaka na ye na bana na biso, tokotika te mpo tokangamaka ini biso ata tobebani. Therese ya ye yo, petite sœur propre, eh, nazolia tige ya botolinga botoli ya na ye, tokendaka bongo. Donc on est ensemble, toza famille, sauf ke bisika basani eza mwa kotutana ezangaka te, elakisaki kuna basani nde ezali. Bijou la reine, toza na ye mpe awa, mwasi mbiji aye na mobali na ye. Atuka semeki aye kolelisa ndeko ya mwasi na ye akufeli. Donc toye elongo na papa na biso Erik aza awa, tozolela papa na biso mpe Koko Bilali, notre vieux. Mais respect, mon vieux. Toza na Dada International mpe awa, eh, eh, pardon, eh, Mirma ye. Toza na Therese awa, tondi na kiti ya botolinga tige nanga ya nani ya dendon ya mipanzi. Donc toza elongo, toza elongo. Babi bolelaka te, bopesaka motu mame engo, tosekisa papa ale po tolongolaka ye mpe mwa basusi. Tolelaka mpo twana nde na biso, tolelaka mpo tokotika ndeko na biso te akontinue susisu, mpo soki akufi bana na baotelengana. Alors faut toconsoler d'une manière noto. Toza na bango na basi ya baartiste. Merci vraiment, coup de chapeau. Basi ya baartiste na biso bao bakufa, bango mutu balatisi Mamicho. Donc elambo bokomona voile wana Mamicho akolata na cercueil, eza basi ya baartiste na biso oyo bakufa kufa, basi na bango mutu balatisi ye. En tout cas coup de chapeau na bino, merci, merci beaucoup. En tout cas na bana poto nyonso, toa na bino elongo, tozolela na bino elongo. Tula bolalo dudu, merci beaucoup, merci, merci, merci. Bino botikaka biso te na ntango ya mpasi mpe na ntambo na bino ezala mama Gisho. En tout cas na liposa kolobaka kaka posa ya kotika ezoya te. Oyebi ke blague à part, mokolo ya samedi eza mpe mariage ya Renate Ifoko. Bokomikabola ndenge nini? C'est ça. Toza na choix te. Mariage wana, date ezalaka déjà, bakochange te mpo bosi bozwaki sale, bopesaki de ya mbongo. Bango bakokende mariage, mariage ya na pokwa, kobimisa corps ya na ntongo. Tokozala na ye bakunji ale na pokwa, bao bakokende feti bakei oyo, tokovanda mpe na papa ale na pokwa, tokovanda na ye, tokosala ndeni. Comédien, félicitations, hein. Merci. Mabalo ne mabala, en tout cas vraiment je ne to comprendre te, c'est comme si Jésus réponse. C'est comme si bofungwa boye komona sikoyo mpenake, ah, tomasala baerreur. Tobanda osala baerreur te, eza nde libala eza oya te. Ntango eye efongwami ti bato bakomi koyamba te, bongo yango ezalaki nano eye te. Tosala nini? Tobanda kolukaka bango mibale batula wapi, bango baso batula te. Laisse l'état au temps, ntan na biso ekoki. Yango na Nzambe akomi kovisite bacomédien, baobala, bacomédienne bazobala. Tozoke esili mpe nanu te. Toza na ya Gesho le 22 mai, le 22 toza na oyo ya Gesho. Donc après Gesho koyoka mosusu susu akobima, après mosusu wana okoyoka lisusu mosusu mosusu akobima. Donc toza kaka elongo, topesaka Nzambe merci, ye nde Jésus réponse. Ok, en tout cas félicitations à ma top, en tout cas vraiment. Nayebi ke séjour na Gabriel na kati ya Dubai, bolembo, bon séjour, bon séjour. Naozela téléphone. Gabriel Tumba Tumba Bolembo, en tout cas bon séjour kuna Dubai. En tout cas la série continue. Nazomwa mpe pembeni na nga Koko Bilali azali, tozwa mpe Koko Bilali. Koko Bilali, tozali kaka na fête, pardon, tozali na matanga oyo ya papa ya mwasi ya papa Alain. Vraiment groupe Simba ezali en deuil. Mwasi ya papa Alain akufaki, tokunda ye journée ya samedi. Na euti kosolola na Therese ya na sololi na top. Je pense que Koko Bilali, yo kobanda matango ebandi esili, jokomi awa. Oye te, banda matanga ebandaki, nakasi deuxième jour lelo, mpo nayaki mpe na misala ebele na ndako. Yango esengaki nasisa misala ya ndako. Lelo lokola azalaki na temps ya libre, yango nazongi. papa Alain. Chaque fois, est ce que otikalaka koyeba mpe mwasi ya papa Alain? Oui, oui, nayebaka mwasi ya papa Alain wana. Na oketi pala bango na Yolo, lere wana na Yolo na okende, mère azoyambanga. Soki yaza te, natuni mère, mère akoyebisanga bi asa abimaki. Tokosolola na mère, esili, asimi nzela, nazongi na nga, natiki be mère akoya papier esangoke ndeko lobi lali alaki awa. Makambo ezalaki na kati ya na matanga oyo ya papa Alain, famille ya mobali, famille ya papa Alain na famille ya papa ya mwasi bando oyokana te. Ndeko moko ya mwasi oyo ya mama Mamicho asilikaka, aloba ye osala matanga kote na ye. Mais tomoni lelo aye na matanga, bato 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 balobi makambo ebele ebele, babiki mpo ani banda kala yaka te, aye kaka mpo ntango bamoni mama Olive atisi enveloppe ya mbongo, apeti enveloppe akaki eza na mbongo na kati, et puis aye topesi camion mobimba ya biloko, nde yango wana ye aye. Est ce que yo koloba nini par rapport ya koya ya mwana mwasi wana, ya ndeko ya mwasi wana, et puis na nde bato balobi, analyse nyonso? Bon, merci. Mpo na nga, naki mokolo na nga eza mpona enveloppe te. Nayokaki na nga babêtises wana nyonso na ndenge afingaki awa ke ale aye kotia matanga pa ya ndako eza na salon moko, chambre moko na salon. Mais na ndenge azongi, aye mpenzaki amoniki te bana baa na kati, tikala zonga pa ya papa bana. Mpo na nga, namoni yango eza bien. Po balobi ke aye mpo amoni enveloppe akaki na biloko ya kolia, biloko ya kolia toliaka yango kaka meki ndenge eleki nyonso. Ye moko azoyebaka te ndeko na nga mwasi akufi, mais bana baye, soki nazo kobondela mobali na nga te, ekosala bien te, po bana wana baza yale, baza mpe ya ye. Yango namoni amikitisi, azongi na makolo ya mobali na ye mpo bakunda ndeko ne malamu. Donc kota enveloppe na biloko ya kolia, bon, ya biloko ya mokili etikala. Namoni mpo na nga, na conscient na nga, namoni ka asaleli sagesse ya bana, yango amikitisi mpo aya na makolo ya mobali na ye. Kosinga famille ebendana ekatanaka te. Preuve du contraire, ye azali mwasi ya papa le tikeli ye mpona bana, akengela bana. Voilà, oyo olobi yango wana peta. Donc eloko mpenza asali nga, mpo na nga nasepeli makasi, namoni yango eza vrai, po kanda etonga ya famille te, kanda etonga ya libota te. Kutu Satan nde moto akotaka, mais na minute oyo Satan akotelaki ye, Nzambe asali abimi na motema na ye, aye komikitisa pa mobali na ye. Mpo na ngai, namoni yango mpenza eza plaisir ato. Naotika yo, bato baretenir nini, surtout lokwa tokobimisama corps ya mama Mamicho samedi, vendredi eza veillée mortuaire, bato baretenir nini surtout mpona programme wana tia un mois dit? Bon, mona ngo ezali kaka baoyo bazalaka mitema echauffa na oyo nyonso eleki kote ya mwasi ya papale, bala na motema komikitisa, tozala bomoko, tokunda mère lokwa tokokunde samedi, tovanda, tokundi, esili, famille ya mwasi ezongi kote nango, so mpe bakovanda pa mobali pai tovandeli matanga, ekozala bien. Mais na biso bacomédien na bato baka brutal, motema ya mokuse, nasengela bango tozwa bomoka, nzete te ezwaka ka moto. Donc il faut komikitisa, toyamba bango na boboto. Biso bacomédien tosisi, tokundi, oyo akomona tikali avandala papa ale na ndenge tokokunda avandi, oyo baomonake te, nga lokwa bakundi, tikala azonga na nga ndako, azongi ndako. Mais nga nasengi na bango kaka tozala na respect. Toke cimetière, oyo bake cimetière bake, oyo mpe baotikala batikali, tokunda mère, akenda pema na boboto, po liwa eza nzela ya biso nyonso. Lelo nga bilali na oloba, omona mpe lobi yanga. Lelo so nayaki epai ya ebemba ya mwasi ya papa ale, nasali désordre bongo ya ngai. Donc eza ntina moko te. Tolela ye, tokunda, po tolala biso mabele, tokozonga na mabele. Wana Nzambe kutu ata amataka likolo, mais suka nango akufaka, batiaka ye mabele ava amata bongo. Biso bata masumu, donc tozalaka bomoko. Liloba na kasi alingaki nabakisa yango wana. Kukunyongo Enchanto Mwaka Leki Manzeke depuis France. En tout cas, conseil leki tokobila liboso. tosala no émission. Merci, nga mpe nasepeli Nzambe akutanisi nga na yo. Natalaka kaka na tele, surtout émission na biso ya kolekisa bacomédien. Première fois Koko Bilali asangana na ye, mais le grand journaliste oyo namonaka. Nga na kosala boye, lundi à partir ya ba 14 heures nakoya tosala no émission, tolobela makambo ebele oyo bato bayebisanga mpo na yo. Merci. Promettre bato, lundi tosala no émission. Merci. Lundi omondula yao nayo tosala répétition moko boye ya musique ya Nzambe. Tokosala tournage nango lundi, nakasi mwa temps ekoyala te. Tosala mardi. Totya mardi, mpo mardi nakozala nga na palais. Nga vandi na Maringa pa Zolozolo. Oui, nayebi, nayebi, nayebi. Watosalanga partir ba 10 heures. Likambo te, nga na ozelo lokwa wenze wana makelele ala tolingi odéplacer, tokutana biso na flat. Tokata na siège na biso. Likambo te. Na plateau na Tokosala likambo ya te. Obike ti ozotuna bamama na ngai, donc namoni Bien. Mais papa oyo nga natalaka kaka na tele, lelo mpenza tête à tête. Tête à tête. Esalinga plaisir akosakana te. En tout cas nasepeli. Merci beaucoup, Louison Mbala, les grands mannequins, balobi mwasi États-Unis moninga te, Sylvie Biadia, umeli siko ozali siko oza vraiment mama Cécile Balela engai Charlie Poutou Motema Esther Mayangi. Merci. Non, je pense que tokomi na suka ya interview na biso. Merci baye bolandaki biso. En tout cas, nous sommes là, on est là vraiment ensemble na papa Alain, tozali kolela ensemble na papa Alain. Merci, tokutana bino.